Ongabi oyo akomanquer nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la Presse, mpo sukisa makambo. Mura azali. Bonga moko, mama. De Carré Mashia mpe azali. Bongo nga. Nakotelemisa bino kaka na De Carré. Nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga De Carré Mashia, natelemisa bino na Mura de la Presse. Bon, mwana Kota. noko na nga ale tanda shu bebe, tanda bango. Nga azali eloko ya koloba te. Ye ndenge nini? Nani? Bokilo ya kilo. Omoni mbongo. Voilà. Merci beaucoup à tout le monde oyo bakotala biso de partout au monde. Bato tout bazwi libaku lelo ya kolanda Vérité News à télévision, mingi mingi de Karibashi à la présentation. C'est toujours un réel plaisir de vous tenir compagnie. Je dis toujours, toza toujours un monopole, toza ningisa. Babenga bongo non, ningisa ya kotenir bino compagnie pendant quelques minutes. Voilà. Voilà, vous tenir biso, regarde, vous comprenez. Voilà, comme je disais tantôt, bato tout bazwa ningisa, to pe bazwa occasion, to pe bapona biso malgré tout, batalaka biso à chaque fois tant to proposera bango ba vidéo, to proposera bango ba analyse to sala awa na Vérité News officielle. Je vous dis toujours un grand merci. N'hésitez pas de vous donner vos remarques et vos suggestions. Ça sera toujours la bienvenue auprès de nous parce qu'on en a besoin de ça. On en a vraiment besoin de ça parce que ce travail qu'on est en train de faire, ça demande beaucoup d'énergie, beaucoup de conseils, beaucoup d'encouragement parce que nous, nous avons eu le privilège et l'honneur de vous tenir compagnie, de vous divertir, de vous informer, de vous apporter la bonne humeur, la gaieté, pourquoi pas aussi vous déstresser, vous apporter la joie. Vous avez des problèmes entre amis, vous avez des problèmes entre potes, voilà. Vous avez peut-être passé une semaine un peu chargée, le niveau ya mosala, le niveau par-ci par-là, tu avais des problèmes entre amis, entre potes par-ci par-là. Bref, quand vous voyez de Karibashia, l'homme de Goya et Makamboza, et je suis là toujours pour vous tenir compagnie, pour vous accompagner dans cette petite vidéo qui sera présentée ou animée par moi, votre humble serviteur. Je vous dis un grand merci. Prenez le temps de vous détendre. Nous sommes déjà le week-end, nous sommes déjà le week-end, nous sommes déjà le week-end. Prenez le temps de vous détendre. Vous avez chargé dans nos salles, vous avez chargé par-ci, par-là. Bref, je sais pas. Mais tout au côté week-end, c'est déjà le week-end. Il faut en profiter. Il faut passer des bons moments au week-end. Il faut passer des bons moments entre amis, entre potes. Il faut toujours respecter le week-end parce que le week-end, c'est pas fait pour laver les habits. Ah oui, le week-end n'est pas fait aussi pour rester à la maison. Le week-end n'est pas fait aussi pour nous recevoir. Non, le week-end est salama pour nous se divertir. Nous avons quelque part, mais malili, kitima ngongo, papa balabala, miso kisasa yango balabala. Balabala, toza na balabala par rapport à balabala, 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 par rapport à week-end, esenga mozala balabala, bokomonana bato tu bakala balabala. Boya ye makambo eza. Voilà, merci à tout le monde, merci à tous les abakouk du monde entier, babakouk oyo ya Mam Cécile Bisalu. Merci beaucoup à vous, merci aussi à la grande communauté ya bato tu balingaka de Karibashi, à la communauté congolaise, bacommunauté nyonso oyo baadoptanga, bato otala biso de partout, bazwaka biso na Kinshasa, na Brazzaville, na Chikapa, na Mbujimai, na Bunia, na Nairobi, bato tout par-ci par-là, na Asie, Océanie, Amérique, Europe. Je vous dis un grand merci, merci beaucoup à tout le monde. Soki olingaka de Karibashi, ozalaka mpenza awa ozalaka, je vous dis un grand merci. Dis toujours dans le ministère ya condamnation te, mais tokala toujours mpona kopesa bakanisi na biso par rapport à makambo oyo raisonner sur C. Aujourd'hui, je vais essayer de faire, et j'ai essayé un peu de vous dire ce que je suis en train de raisonner parce que VH na munene, non, maman, na ko soutenir franchement. Moni H déjà na munene d'abord, maman, na ko rappeler surtout ça, na tellement mo émission, ah, oh liboma, oh ah. Bato ebeba ye classe na retard, na comprendre na bango. Bato ya classe na retard oyo da classe okomi da papa mokolo, oyo siko classe, oyo siko classe ya buzoba déjà oyo biso osala toleka yango déjà, osalaka la répétition, osalaka la répétition tosalaka déjà. Donc c'est déjà, il y a déjà faux débat. Je vous dis un grand merci, merci aussi à laisser nous souhaiter aussi un heureux anniversaire, bato babotama lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Nos sincères condoléances le plus attristées dans la famille, tout baza éprouvé. Babon va être cher na bango. Au nom de Vérité News officielle et de Karibashi à la présentation, je vous présente nos sincères condoléances le plus attristées. Le plus important, nabatela bonzambe yango nayebisa yo naluka. À quoi que ça sert de gagner tout ce monde et à la fin de perdre ma couronne? À quoi ça sert de gagner un monde et à la fin de perdre ma couronne? Le plus important pour moi, Yahweh, kombo nange komama, kombo nange komama kuna na lola. Hey. Kombo nange komama, kombo nange komama kuna na lola ye. Hey. Kombo nange komama, kombo nange komama, kombo nange komama ye. Hey. Komba bashi ye komama, komba bashi ye komama kuna na lola. Le plus important pour moi, Yahweh. Ah, kombo nange komama, kombo nange komama kuna na lola. Kombo nange komama, kombo nange komama kuna na lola. Hey, papapa, kombo nange pupupu, kombo nanga papapa, kombo nanga papapa. Voilà, kombo nange komama na lola, c'est le plus important. Na batela bonzambe, le plus important tozala na sila bisa, le plus important tozala na babombo na biso, le plus important tozala na bango. En fait, elomo esekisi ngai na baémission mona komona bato bakosala bamakake tu balobelaka Bellevie, balobi basala émission babike, enfin bonga nde bosala elo bosala wana. Toyebi na biso motema Bellevie, toyebi na so souci ya motema Bellevie, souci ya motema Bellevie ana mposa récupérer babombo nyonso bakoma epa na ye. Lokwa ye kocréer babombo te, bamarque déposé ya ye moko kocréer te. Siko ana mposa sikoyo arécupérer babombo. Exemple typique, bombo moko tobenganaka libanda ya lola, atelengana, akomaka kotelengana par-ci par-là, azwaka refuge epa ya bino ti nango yebi yango te. Bombo tobenganaka oyo atelenganaka, azanga esika bolaya koenvier mwana da mosika, boenviaka na bino babombo na biso. Sikoyo bwakani na courage ya koloba te ke Sila apesa biso bato no mpe totourne na bango, mpo bobike bapesa bino te par rapport à comportement na bino ya mabe bwaka nango. Nalobi e Bellevue kosala marque déposé ya ye, bopeka marque déposé ya ye moko Bellevue, mwana moko oyo Bellevue asala marque déposé ya ye moko, bombo ne moko ata na bombo te. Kozala mpe na bombo ezosenga mpe bacritère. Nabaki na émission précédent, kozala mpe na bombo ezosenga bacritère. Bozala bombo no ndeni fo tete aza no na aspect ya babombo, après bata nsima baya toyeba biso susa motema Bellevue. Aposa na ye ezalaka bana nyonso bajouaka na kati ya SB bakoma epani na Belar. Soki baoya nde Belar te, par rapport à vision ya bana, par rapport à vision ya bana, esenga Belar te, esengaka SB. So alongo SB, sekaki mama le world, mama ye moko osala likambo na ye moko. Soki sa neti onetinaki lelo olongo epa Fally, po okoki kote pa nani? Tokende tosala sans polémique. Olongo epa Fally, aigle de la musique, l'homme de Mayanga, olongo epa Fally, mpo okoki kote pa nani? Ene so olongo epa Sili, okoki kote pa nani? Il faut na vision moke ka lokwa bombo wana tobeka oyo akoma bombo amer wana, bombo amer ndo tobengana, bokenda korécupérer, bozwa comme support. Kani bokoni ye azalaki sans vision. Moto wana vision te, pa aigle numéro 1 akotata bana ta. Moto ati pa numéro 1, jamais akozonga na nsima. Yo ti numéro 1 ongo okoma na 10e, oza kaka na pourquoi ba deuxième bazali, ba troisième, pas la première si la deuxième ye moko, 4 ati na 9 ka ye moko agarde tous les places wana. Abeta bango toro toro na trophée soirée, abima na 10 trophée. Bango bavanda, baotalaka, akabla bango ka tosali ndeni, tosali ndeni, Non, tuna tosali ndeni. Souci na bino ndeti bosala baémission, bacampagne, bosala baémission wana akobaki babombo, bofaire très attention, babombo soki mpe basisaka yaya. Souci na bino nde borécupérer babombo. Soki babombo so baoya te, mpo bata kuna niveau na bango eza te, niveau eza te. Neti kuna nde aza bombo, kuna nde aza bombo. Bwatala bamantos te, bwatala bachicle te, bwatala baseti belo te. Bino bwana banani? Bwana bapapala bagratana te, biloko wana yango bapapala, biloko tokola wana bomwana, bapapala bagratana. Bato bazopese te normal, kaka baza kaka flou na flou. Mpo komona Naomi Lokwa déjà okakwena eloo neti nini? Kota Naomi Lokwa abotama libumu te, abwaka mamutu kitoko, ezwa kotala na ye pembe mpenza, tiola tiola mpenza, lilala ya jaune. Bino boza ko bandoki, bokomona bacourage moko ya deuxième monde. Ovandi na yo, obika mpo nalukaka na touche to mpe encore madame Bellevie ana ngo te, ete kotia bango mosuku e bakolongwa, madame Bellevie arécupéré bango. Toyebi na so posa ya madame Bellevie na bino ezala bongo, posa ya ye Bellevie ezala nango kaka bongo, arécupéré bana nyonso baza pembe na Sila. Alors bena so badiscours badebale te ke efiatata fian te, posa clair, tosolola. Bozala clair, tosolola. Ebakata Malika na Afrique, comme groupe nyonso bana département, bandumba na bango. Mutu nyonso aza ndumba, fille nyonso aza ndumba. Kindumba, c'est étape par étape, il y a étape par étape. Donc Belvo, oza na intérêt kopekisa bambolombo oyo basala émission wana. Oza na intérêt koyesa bango ke te, bokoso bofinga babombo wana soni solo balongwe kuna. Soki orécupere na olinga baya awa, parce que eloko yoka non, Bellevie alinga otambola na batrace asila qui le sait pas place na mataka bino. Siko yango Bellevie alinga otambola na batrace asila apo boya na TikTok, badofinga na bafaux compte, ba sans esprit, ba sans esprit, bangoto bobo, baswampanzi yaka mpenza, yaka bobimba. Nayebi teke Bellevie anga otambola na batrace asila. Bellevie anga otambola na batrace asila. Eloko nyonso kaka eloko nyonso asila kosimba sisi asisi alie asisi abwaki nde Bellevie alokota semba biloko te. Ntango ayebi yango te, mwana bombo tobengana tele na libanda lola wana. Bellevie ayoka ata mawa loko te mpo banda convie mwana banda kala. Mwana loko, mwana azalaki na motema tama, motema koenvie, envieuse. Osala tete mokoti complexe. Baninga basi bayela kati ya groupe, na kati ya SB. Yo okoka onga esilanga za propriété privée na yo bébé yaya. Omoni ka Michel déjà ozwi stress, ozwi complexe encore mpe. Michel na TV na mutuka aganye bino, e aganye, aganye bino, e aganye, aganye bino mpenza. Ye na TV so kati na mutuka. Siko lokola bino bozanga position, lokola bana confiance aso esila bino. Tala biso baoyo toza baninga bana mituka, mais jamais topanika bamituka na bango. Toza toujours na confiance en soi. Toyebi ke biso mpe un jour ekosimba. Toyebi ke tokolala lelo na studio, mais lelo tolamuki mpe na ba deux chambres, salon, trois chambres. Tokolala mpe na ba trois chambres, lelo tolamuki mpe tosomba mapango, tokomata bamoto yeya. Tomindimaka siko basanza siko lokola babombo tobwaka na babombo ya mare wana, merde wana. Nde siko lokola Beve alengaka, bozwi mpe tokoma mpe tomaka mwana akomi flou. Mwana, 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 qu'est-ce qui se passe avec mwana? Mwana azomonana te, pourquoi, Bellevie, hein? Bellevie, mwana azomonana te, pourquoi? Mwana nazobela, mwana nazobenga mwana, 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 mwana. Tokasaki mwana ake mwana akosata collectif ya babombo, mais mwana akopesa babombo te. Qu'est-ce qui se passe avec mwana? Mwana ake kokangama na mwana na mpe susu. Soki mpe soi-disant bapeka moye ye mpe molili, soi-disant nazala na mbongo, me baplace ya mabe lokwa bakarashika. Bosala yango ndenge ba baplace mabe lokwa bakarashika bongo, ha bino kosala baplace malongo mpe baninga kosala baplace malongo. Bino boyebi te basalo ekomi ebele na Kisasa, babeka touche ezali ayaya, baqueen air, basalo eza kilikili na mokili. Na seki salo ekoma kwa mayebo na Kinshasa. Bino kati lelo bozaka suki ya mabe lokwa bakarashika na film bakarashika na 2000, na 2005 wana. Suki ni botya bato ya mutu wana? Suki ni o yaya so babengi neti na mini loka ndumba, babengi Anael ndumba, babengi Mishu ndumba. Eske longi ya sika ezana? Eske ezana? Bwana carence ya babombo, bwana carence ya bavrai chéri. Bozwaka bamama mikolo, batata mikolo bavandaka liboso kuna na poste yango ebela. Bopesaka baposte o communica o soki conseiller de nani o soki mpe de gestion. Aye bino bo bata trafic, eh bo bata bozwa baposte minene, bopesa bango mpo bakima te. Oh non, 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 boza mabe, eh boki bobalukela Dacosta wana, bosa bobalukela Dacosta. Oh, qu'est-ce que Dacosta dit? Bosepe te, bosepe na bino te. Bokaka Dacosta bakonzi kaka komanipuler bote, bobanda bamanipuler wana. Abona ye, afungoli miso, alingi na ye suta. Bona ye ali bato bala carence, bato bala manque asila, manque asila, bato bala manque asila mpo asila ye mo déjà. Ye moko akojo barole nyonso kaka ye moko. Siko bako mpo bamba bango epesa, il faut siko diable, il faut diable azala neti biso na barete. Toyebi ata tozo so 3, toyebi ke remontade, toyebi kaka tokotya. Siko bino wana baproblème ebele, wana problème ya babombo, wana problème ya babombo. Bino problème tona problème ya babombo wana na babombo te. C'est ça votre problème. Bombo nani? Babombo siko bozalaka soka babombo babeke e tolongola biso SB nde bowela bango bébé. Nayebi bino, je connais la maison. Nous connaissons, nous nous connaissons, nous nous connaissons. Tokata kabera, nous nous connaissons. Nayebi kolo babi Belvi azo envie na ye somo. Bayebi kolo Belvi abi non, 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 mwana aza na touche nabi. Bayebi nalobi boye, balobi. Babi Belvi tokotala Nael, babi Nael, babi Belvi, babi non, Nael anga na touche mwana oyo. Babi alashaka nakoba mwana, ataka mwana, babi belika mwana, belika mwana, belika mwana, mwana azojoue. Non, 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 ngabi bel, likambo nini na mwana? Likambo nini na mwana? Babi Nael kaka belika na Nael. Oh, likambo nini be Nael obouge? Babi famille libota kuna moyen te, babi kaka yo Nael. Babasana nde beza Nael nde kaka lobi eh. Babi kuna na famille libota, babi kaka yo, moto mosusu te. La mama alobi kaka yo, la mama abi kaka yo, la mama abi kaka yo, kaka yo, mosusu te, kaka yo. Babi kaka yo, touche oza nango. Non, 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 non. Siko bazanga na tu bacochon wana, babataka na tu, baya kofinga bato wana. Bosala yango ndeni na bacochon ya TikTok, na bacochon ya YouTube, na bacochon bakak, na bacommunicateur wana, bakak wana tu wana. Ntango mama aza kolela mwana, bokoyoka te. Mama akolela mwana, yo ozomona mwana, yo moni mwana. Le plus important, nabatela bonzambe yango mayebisa yo. À quoi ça sert de gagner tout ce monde et à la fin de perdre ma couronne? À quoi ça sert de succès et à la fin okay. Le plus important, oh, pour moi, Yahweh. Kombo nange komama, kombo nange komama kuna na lola ye. Komba bashi ye komama, kombo nange komama kuna na lola. Surtout yaya bwana na problème ya babombo bwana, bafilme, bafilme baza kaka flou, bafilme bana na bacomplexe, bamicho bakota, bamicho na batournage toyoka masolo ti soki otala bamicho na batournage, bokota na bacomplexe, ebokela okuta na batournage, balia ya batournage te. Nga bozala na bacomplexe, bozala bacomplexe. Pourquoi boluka batia bino? Batiaka bino kaka te. Nabia boluka batia bino kaka, batiaka bino kaka te. Qu'est-ce qui se passe avec vous ici? Boza bamama mikolo, boza wana baposte. En plus elamba suka yo ovanda bake moto alinga moto anga abebisa théâtre, alingaka bato azala epane, ezalaka sila te. Ese Bellevie, botuna Bellevie bien, botuna ye bien. Soki ye talingako bato atourna koto, toyaki otourne koto, toyoka kuna na bela bongo opesa bato moko batournage ya ba trois filme mbala moko mpo bokanga bango, baki otourne place mosusu. Nakosi ti kutu Dakota tona na kati ya les abaku de s boyaki siri, boyebaki yango te, bosutukaki ti so teme boya bosala droit, boya boya kosa nde bomesana kaka kokosa. Bagarçon lokuta, garçon alati cravate ebe borespecta su cravate te. Olati cravate, olati chemise, bagarçon bo bakata bakovo na bapare-choc, bazala na bapare-choc, bazala très intelligent. Sikoyo garçon na jingi jingi oloba baluba ovanda mpe na émission, bato azobebisa théâtre, eza sila yo oyo bana kopesa bato moko batournage misato 4 yaki Bellevie te. Bakomene bazomoko batournage misato 4 te. Yaya, bokosa mokili, bokosa conscience te. Yo nasala bino boya classe en retard. Donc Bellevie eza na intérêt koyepesa babato no bainformation bien, yebisango makambo osalaka mpo bazala informé, baoya bazala baargument, bazala baargument solide. Ba bakofinga ezala yango te. Yo te oyo bandumba, kindumba yango prom te. Yaya, kindumba ya prom te, mpo nde toka na télévision awa, toza na contrat de kaka asala émission, esili, ekei. Vie privée na nga to vie sexuelle na nga etali motu te na réseaux sociaux. C'est notamment comme les comédiens, comédiennes aye asali nini théâtre, asekisi yo, ozwi leçon, esili. Vie sexuelle na ye to vie privée ne, ça vous regarde pas, les fanatiques. Oh, bokomi vie privée nozo ndeni, tokomi kuna na nde nini? Ngai noza contrat ke yaka sala émission, yaka lo mamba lokuta ya solo. Sikoyo mpe bomana na mamba lokuta, ok, todimi mamba lokuta, mais bosuka kaka na mamba profession, bokota ba vie privée te, mpo bokosela bato makambo nde bato balobela Bellevie. Donc amawa bana maîtrise mambo baosala te, na bato mosusu baye classe na retard, bocomprendre makambo te. Mais lokwa kozanga oyo oyo bapasi oyo 20 30 oyo Bellevie apesaka esungaka, 20 30 Bellevie apesaka esunga na kisasa kobukana te. 20 30 oyo kozanga, oyo kozanga, oyo ekobengisa moto mosusu mama, moto okobenge mama te, mobenge kaka mama mpona kozanga. Papa na bana na ndako na bana na mwasi nabengi Bellevue mama. Koba kozanga oyo yaya, kozanga oyo o kisasa ti tozangaka so tozangi yaya na ye mango na oloba, je sais de quoi je parle. Yaya, batata mikolo na mabandi na basi na bana na ndako na libumu ka lokwa ngai oyo, mais avai na émission kosanjola Bellevue mwa mokie, mpo babe Bellevue azala mwa mokie, bade batya ye baba bongo te. Yaya, bolongola yakoma mokolo o Bellevue akoma mokolo, akaleki asila ti mpo ayebi sila nde ya mokolo, bato nyonso ya mokolo, sila nde ya mokolo mpenza. Bato nyonso, bango nyonso bamike, bango nyonso babebe, bango nyonso biso, bango toyaka ba 20, mpo binga mpe 18 ans te, nga 18 te, nga 35, nga 35 ans, nga 35 ans, 18 quoi, 35 ans, nga ye 36, nato fête 35 ans na nga, année prochaine fête 36. Nga kuna nga 36 ans, ngo tyenga wapi? Pa biso bamikolo, bino bamike, bino bamike boyeba makambo te, biso tobebisa bino. Ok, bino bamike boyeba makambo te, mais bino basantu na lola, basantu na Israela, bamakake bazanga, basans esprit, bangoto bobo, baswampadi, tosali ndeni oyo mpe biso oyo mpe biso e. Mais bafaux compte ya TikTok miko botomboki makasi e. Oh, qu'est pas ça, je vous ai manqué beaucoup de choses, beaucoup de temps. Oh là là, les plus importants nabatela bonzambe moto oyo mpe nga te de carré bashi ya 1 mètre 70, nga de carré bashi ya 1 mètre 70 par choc ya kingo mwambe. Oyo ngai, oyo mpe nga. Grâce de SB, je t'aime. Sœur Nachou, je t'aime. Papa, plus à SB, je vous love. On doit comprendre. Donc, botika ba bêtises à la con. Ok? Arrêtez de bêtises à la con. On n'en a pas besoin. On n'en a pas besoin. Pourquoi on n'en a pas besoin? Nde toza boye na chez la shosho awa, eza na TikTok, eza na YouTube, toyebi moto oyo apesaka, oyo toyoka apesaka bato bambongo, batournage 3 films, 4 films, mpo bato mosusu baki otourne, mpo bato mosusu te. C'est Belleville. Moto aya kobebisa théâtre, c'est Belleville. To bomata, bokita, boboya na bino yango, bokokosa moto, me bokokosa conscience te. Ata bokangisi bato, baketi parquet, bato bakobima, mpo mort d'homme eza wana, makambo oyo te. Po ata oyo bakokangisa, bakokanga, yaya, mort d'homme eza nango te na makambo. Moto abomi mutu mpe te, moto abomi mutu te, po en plus mpe pardon mpe eza te. Tosali ndeni? So babiki bwana babombo te, bakosi. So babiki bwana carence ya babombo, bwana carence ya banaomi, bwana carence ya bamishu elongi, bakosi wana. Nayebi teke bakosi te, nayebi te bakosi te, nayebi teke bino wana bacarence, makambo ebele. Boza batata, bato ya mikolo, botia wana baposte po bokanga bango baplace oyo botie yo. Conseil ya nini? Aconseillaka nini? Conseil ya nini boconseillaka? Mpe tomona mposo bobandaki koconseiller solo isi kimi ekota na maboke, lokwa kimi ekota te, seke aje bamba na baconseil na lokuta bwana wana. Donc omoni, alati chemise na cravate, surtout libandi na mosusu wana oyo ya mwindu wana, oyo théâtre eboya, théâtre eboya. Alati chemise na cravate na veste na libandi na kovo, atie kovo na mutu, atie cravate lokola moto ya malonga, lokola aloba makambo ya politique. Mais tu vois madame Belleville, tu vois, bomoni eh yaya, respecte ata cravate olata na kingoko, respecte cravate sana olata, kasi cravate sana olata loko, respecte yango te. Pia ata cravate na respect ndambu moka, respect mpo neti ngai orespecte te par rapport na ngai de carré, c'est bon déjà. Nga bachies nga so 1 mètre 70 na kalo kingo evanda boye, kovandisa kingo boye, kingo ekata na boye, yo ozomona ngo maseki ye kingo boye ya mbongo ya Bellevue te. Kingo boye ya mbongo ya comédien te, me kovandisaka kingo boye na mbongo ya comédien te. Kingo boye mama Zozo na Inde, mare Z, kovandisa kingo boye, nazotuna yo te. Kingo evanda boye, ovandisa elongi boye, elongi evanda, elongi bulu boye, parce que evanda boye, yo ozomona elongi maseki. Tuna bato bamonaka, bayebi. Tuna bato bamonaka nga en face, bayebi. Naza na nzela lino, monoko boye, naza monoko boye, boye, lèvre boye, boye te. Natuni boye, talanga kotanga nde boye, mpanzi ona boye nde mpanzi litolanga nde boye. Nzambe o personne yango evandanga nde boye. Oh là là, oh, bakufi boma bino ya tension, tension nde tension, bokufa na tension, tension. Ma tension pas, ma tension pas, ma tension. Loko kufa la tension. Boluka ndeti amona makate de libandi de mokuse de koremi. Oh, bambo babombo, bomoni nde bazofinga bino, ekitaki ebataki yaya e mamu na biso. Yo moto nyonso, elongi ekei. Namoni matanga jour wana ya Pepito, elongi ekei. Yaya, luka solution. Elongi kote olingi nasalaki yo kote. Remi, Remi wana eza nini? C'est quoi ça ici, hein? Aw Remi, luka solution elongi ko. Yaya, luka solution elongi. Beta, beta pat, beta pat. Martine afongosi boutique lelo na soki na Gombe, ya na Gombe, Martine Cosmétique. Keye kuna babetelo. Awa, awa yo na volo, yo volo baloba bombo soigné na koto. Namoni na matanga koto. Non, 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 je suis pas pu supporter, wesh, je suis pas pu supporter. J'ai dit: qu'est-ce qui ça ne va pas, wesh? Wana tampo, yo moto mwindu wana tampo maliboso, moto mwindu na tampo. Arebi kyoka solution elongi, s'il te plaît. Remi o makambo neti kyoka na solution tampo. Luka longo na tampo. Awa, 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 yaya. Oza moto otiaka tioko, soki tioko esimbi te, epesi omwindo, epesi retour. Yaya, respecte libandi wana ko. So mpe kovo kataka, respecte kovo quelque chose. Va chercher, va chercher. Kele, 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 kele na kuna quelque chose. Leka, leka, ah, leka, leka kuna, leka, leka. Nalobi leka. Yo makambo okola loba te. Yo mona kutu yo foko oza ta bombo ya Bela, ata bombo te. Mais na Bela bona problème ebele. Belle bona wana baproblème ebele na bamibali, baza bien te, baza présentable te. Oza bagarçon te, otomoke garçon, garçon babi, garçon kuna nde baza kuna babi, garçon nazoloba bagarçon na bagarçon kuna, bagarçon baza kote nini? Wapi garçon? Mpianga bagarçon moko kuna, wapi garçon? Wapi garçon? Wapi? Natuni, ah, Nzambe alolama, Yesu Nkolo. Nalobi wapi garçon kuna? Wapi garçon? Wapi garçon? Wapi garçon aza mosaka na olali mpe ka boye, bacravate, bachemise, baproblème eleki ebele. Mais ovandika wapi? Bamoniere ya chichiko. Ebongo bafilme bango tala Bellevie, pekisa bambolombolo no bamakate no wana balobelaka o benda bango matoyi, loba na bango basilama, loba na bango boye. Message avant nakata de carré, alobi nayebisa bino, ngai Bellevie naenviaka na nga Sila, naza na nga copie conforme na ye, mais sur le plan ya kojouer, ya leki ne nga. Sikoyo lokola ye asala babombo, ngai na bafilles nyonso nazozwa awa na Bela, baokomaka te, baza kaka molili nzoto, makambo eboya nzoto, ezosimba te. Botika Naomi kimia, botika babombo kimia, botika la chef chefu. Chef kimia mpo chef niveau ata wana Lexus nouveau modèle. Tala no niveau siko Michou anyokola bafia maboke. Botonga Michou na ntina atefo so batongo te, so na okomi te, so bango motongo te, se na okomi te. Fo babanda otongo mpo okoma na bien. Chef ata mana Lexus aotoki ake na Paris en fait na bien. Na partie ka voiture ya Michou, tokoyeba ke bafi nyonso ya bela bazwaka te, bazozo makolo kilo na bien. À partir kaka Lexus ya Michou, tokotouche mpe Bellevue. Bellevue aposa voiture nini? Na partie ka voiture ya Michou Lexus, tokotouche mpe Bela, tokotouche mpe Bellevue. Aposa voiture nini? C'est quelle marque de voiture? Voiture oyo patrol wana ya monene oyo bapesa badéputé, yango nopusaka na ntango ya Kabila, c'est ça ou c'est pas ça? Mpo nayebi te, à partir ya voiture ya Michou, tokotouche likolo. À partir ya voiture ya Michou, tokotuna Michou. À partir ya voiture ya chef, tokotuna voiture ya nani kuna ezalaka na voiture kuna na bana yango ya Bela qui a un véhicule. Voilà, wesh, baza bato moto lokola biso nyonso, baza bafia moto, bafia moto pas moto ou pas en fait. Attendez, attendez, wesh, moto ou pas? Mpo à partir ya voiture ya Michou, tokotouche, tokotouche. À partir ya voiture ya Michou, tokotouche mpo chef ate nyokola bango. Mopla bongo. Papa, nakosi na nga te. Nakosi lisolo, bato bayebi baloba. Ah, nakosi, okuta okosi, naningisi kaka Zaire, okosi na yo, linga kosa confirma oya moto mabe alokwa de carré e naningisi ka Zaire, naningisi ka Zaire.